la Moïse Mbi. Oyo kolobe la Moïse Mbi ozo encourager na mabe. Asali mabe mon côté. Asali mabe mon côté. Atikala ko violer te. Nyonso wana bazolo beza ya lukuta. Ba photo peza ya lukuta. Nyonso wana na tiaki ya ordinateur eza ya lukuta. Et là, bah, montage. Bah, montage. Bon, loco, moko, exact. Bon, il paraît que yo pe na ba téléphone, non, bah, bilo, mo, exact. Nineza, nineza. Toko, vérifier, bah, oh, bah, nineza. Non, maman Claire, n'a qu'un gamin mouté. N'a qu'un gamin mouté. Maman Claire a eu téléphone, n'a pas. Ah, au côté Facebook. Tu peux mettre un an à côté, moussous. Oh, yango, yo, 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 connais ses amis. Mais n'a galère, oh, nini, papa. Mais yo, c'est la gamin. Et à côté, n'a pas de son prophète, ma gamin, wana. Prophète, yo kaka ko sip. Bino ne buzo yiba ba telephone ya. Ya ba sali anza be bino. Prophète, tozo ta ne image yo kat. Oh, prophète. Ko tu ko so nga wate. Ko prophète, tozo sa le mi. Dala, ko filme prophète. Ko filme te. Ko tozo en direct prophète. Malé le prophète. Bande ko ba bolingo mpote na bino. Bo moni ba image o witi ko leka. Eza ba image moko ya Sony. Zabulu ba kiti na se bande ko na ngai ba zabulu ba kiti na se. Yesu aya makambo oyo esila. Zabulu akomi kozwa bana ya Nzambe. Bota la faux prophète abimi aye na émission pona koluka ko sala faux témoignage a lavé Moïse mbi a blanchir yetolo babongo. Po a ekoma ke no ba koseli Moïse mbi e makambo. Devant émission ya voix céleste. Tala botala alingi abeta kutu chroniqueur prophète musaleli ya Nzambe azali musaleli ya Nzambe te ba faux prophète bande ko langa baza ebele to sala attention ba faux prophète baza ebele to sala attention o azali faux prophète ayepe na émission botala makambu chroniqueur amoni loko na portable na ye alingi abeta chroniqueur ba église koma ko fongwa mebele koma nango ba église te ezalo kwa bato ba fongolaka ba bar ezaka ndenge moko client ye ameli masanga na ye akeyi asombi loko ale akeyi ba église mingi koma lokola ba bar tango kaka ba saleli na Nzambe oye ko sambela Nzambe no asolo ye opesi ba mbonga mabonza plus vous êtes beaucoup plus bango pe boko enrichir bango a part na ba don pe bazo ko zoa de gauche à droite tout ça la keba ba église ya solo ekomi ya kotanga eza pasi bande ko nangai eza pasi je suis stupéfaite tant on a moni encore ba image oyo tozo ko kende wapi mensonge ango ndo kende ti wapi hein. En tout cas, merci. Été à Bissot vraiment. Toye baka beglise ni tokoki ko kende. Surtout beglise ya réveil ya simanda ko ekomi tellement ebelé. Moto muso ko fongola ngona foi na ye. Moto muso la plupart 80% c'est le mensonge. 80% c'est le mensonge. Jésus revient bientôt. Amen.